Toye lelo mpona kokumisa se yo Yesu e, Yesu obongi na lokumu, obongwani te yaya, obongi na masanjoli. Bon déjeuner, bon déjeuner, bon déjeuner, bandeko na nga, bon déjeuner. Tout simple avec des tartines na pâté de foie. Ekoki mpona ebongisi journée na ngai. Ba bonjour, ba bonjour, ba bonsoir. Ça dépend heure à laquelle vous allez suivre votre maman leki. Eh, Tantine Rita. Eloba Irène Masiandoki, Mama di Mama. Mwa, ba gros bisous. Esika ozali. Bayenge na bandeko na biso nyonso ya Bundu dia Congo. Na église ya Mpeve ya Longo. Eh, église wana nde yango nde makambo. Ba shalom na ba homme de Dieu, ba chantre de l'Éternel, ba shalom na tongo ya lelo. Respect, losako na ba chef coutumier na biso. Lelo topesi mpenza respect makasi na ba chef coutumier na biso oyo ya Bandundu, précisément na kati ya Kikwiti. Toute tendance confondue, oyo bosepelaka na sous les baobabs, la danoise, boza bienvenu. Voilà, bongisa journée na yo, ndeko na nga, na mwa déjeuner na yo, petit déjeuner, et puis na mwa baconseil ndenge ka epesamelaka. Bopartage, bandeko na ngai, partage bémission na nga, mpo na biso toza bato ya vision de loin. Eh, biso toza vision de loin. Voilà, Maréchal la danoise. Voilà, bandeko na ngai, tozokende malembe malembe. Namemeli bino sango oyo esali nga, esekisi ngai. Ntango ndeko mwasi azolela, me ngai esekisi nga. Nayebi te yo mpe soki okoseka, soki mpe yo koyoka mawa. Yoka kaka mawa, soki okoseka, yo mpe oseki, parce que buzoba eza mingi na kati ya communauté congolaise. Babengi ngai na États-Unis, précisément na bakota Dallas. Nakoki koleka boye te sans napesa bagros bisous na Michu Manyonga. Akartonaka bakote kuna, mwana mpiko ya tongotongo, mwana sœur Cécile. Voilà, na professeur JP Mafuku. Yoka biso wana nde comptabilité nde makambo. Professeur aosakana te. Bagros bisous, Michu Manyonga na kati États-Unis, ya cartonnaka na ndenge ya silence. Voilà, bandeko na ngai, lisolo ya lelo ewuti bakote wana. Ndeko mwasi akoti bulu yeke na vie na ye. Na ndenge toobeta lisolo boye, ndeko na biso aza na bulu yeke. Yango nayebisaka bino, source ya motu ezalaka toujours elengi. Bobatela bana, bokolisa bana na bino bien. Bolinga te bana na bino bakutana na bakokoso ebelebele na vie. Vie ya motu mpe baforsaka te, mais tosala kaka effort ke source ezala source moko ya bien, mpona ebota mpe bafololo moko ya kitoko, ya tokos, ebota mpenza ya kitoko. Botala oyo ezali naturel, eza nzete na ngai naturel, eza kaka kokola na ndenge moke te. O so mpe totyango kote boye, o akomi okoma kaka dans les vides, dans les vides o. Voilà, ça c'est nzete na ngai naturel, oyo mpe eza naturel. Voilà, bandeko na ngai, c'était seulement une parenthèse mpona koyebisa bino ke tout ce qui est naturel e mpenza beau à voir, o kitoko na komona e. Ok, ndeko mwasi akoti bulu yeke. Bino moko boyebi oyo eza petit déjeuner. Kende ka bongo malembe malembe mpona aire. Ndeko mwasi akoti bulu yeke likotolo ya 6000 $. Abebisi carrière ya vie na ye, akomi bilelalela. Légitime, femme légitime ekwei, akweyisi kifemme légitime likolo ya 6000 $. Yo mpo oza wana, ta mosusu oteka légitimité na yo. Ya libala na yo, oteka yango le mosusu likolo ya matembele, likolo ya super, likolo soki ya nini, yo moko miyebi. Bandeko na ngai, bokomante lisolo oyo, bopesa ndeko mwasi conseil. Mais ngai esekisaki ngai mwa moke. Ndeko mwasi, ntango bazalaki na Kinshasa, azwaka copain na ye, bazalaki bana mike. Ye azalaki na ba 15 ans, copain azalaki na ba 22 ans. Babiloko moko ya ndenge wana, encadre mwana mwasi wana déjà bandeki kobima na mineure. Bino mo boyebi ka mboka na biso ezalaka nango te, bayebaka te ke soki déjà mwana mwasi, mwana mobali okokisi 18 ans, okokisi 19 ans, okebima na mwana moko ya 15 ans, cela veut dire kobimi na mineure. Banda kobima na ye na fille wana. En tout cas, alongolesaki fille wana bazemi na ndenge akosakana te. Na balongola bazemi na bapanda ba 15 ans, kolongola bazemi 16 ans, balongola bazemi ebele. Soki alobi akonte, alobi: "Mama, nalongola plus de 7 zemi." Ebimanga kaka wa wa wa, alongola bazemi ebele. Alors Nzambe mpe asungaki kaka ke bazalaka ensemble, mais yeba kaka ke source wana déjà eza bien te. Keba, avenir na bino eopesa mobulu, parce que déjà fondement na bino eza ke enterrement, enterrement, enterrement ya kolongolaka bazemi pamba pamba. Alors ndeko mwasi, ndenge ezalaka, Nzambe asungi bango, babeti loto, loterie na bango, bazalaki mpe na mwa mbongo na bango, babalanaki mpenza. Ntango bakoli mpe babalani na bango na Kine. En tout cas, bolingo ezalaki papapa, jeune fille mpe 18 ans, 19 ans, 21 ans, mobali mpe ba 27 ans pa babalani, mariage pan papa, bakomi mpe kosala baloterie na bango. Mais mwana abandaki koya lisusu te na Kine, batikali kobota te. Ere baye sikoyo na loterie, bazwi, bake sikoyo na États-Unis, na grand pays, na libuluma nzengele. Bakoti kuna pampapa, intégration pampa, mosala ya tokos evandi, batraitement mwa batraitement. Nzambe alalaka te, apesi bango mwana. Quel bonheur na kati ya couple! Bandeko na ngai, botali ke déjà oyo boyobota wana eza lokola huitième enfant na maboko. Mpo so okepa docteur, batunaka mpe: "Olongola bazemi combien?" So olobi: "Naa na bana combien? Naa na bana misato." Yaya, faut kontaka mpe na baoyo longola wana, baza mpe bana na yo te, mais bakufa kaka. Bamama na bapauvre baza tala ebele: mama na pauvre Sylvie, mama na pauvre Jean, mama na pauvre Janet, mama na pauvre Jean Paul, mama na pauvre Yves, mama na pauvre soki Kingandi. Boza tala ebele, bapauvre bokufela bana, cimetière eyebana te, matanga esalama te. Nzoka nde babato, c'est le moment de confesser. Soki yo nano confessa te, oyoki La Danoise, kobanga te. Na pokwa, rendez-vous na chambre, mabolongo na se. Nga kutu kofukama mikolo eza mobulu, bandeko, genou na nga oyo ezosalanga mwa pasi. Donc mabolongo na se kaka, miséricorde de Dieu, mawa na Nzambe likolo na yo. Yaya, okobika, okomona lola. Alors ndeko na biso, ntango sikoyo bavandi na libala, nzoka mwana mpe akoli. Mwana wana, mwana bango akoli, akomoke ba 7 ans, ba 8 ans. Nzoka nde mobali na kati ya motema na ye alingaka na ye abota bana na ye ebele. Yaya, ndeko mobali, osi obota bana bakufa, ozalaki wana, yo moto bandaki kocontribuer mpo na mwana mwasi wana alongola bazemi. Bino mibale bolongola bazemi mpona osupporter conséquence. Nzambe kutu asungi bino, apesi bino nde ya mwana ata moko. Mais ndeko mobali akomi misu gauche, misu droite, akei kokweya epai ya mwasi moko aza ekolo nini. Ekolo ezalaki na motu ntango na oyo elobaka, sikoyo ekolo ekimi, mais koya aza congolaise te, Kenyan. Voilà, akei kozwa copine ya Kenyan. Copine wana Kenyan aza na mokanda te na États-Unis, aza na mokanda te, aza kaka yembele yembele, kaka kombe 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 kombe. Aye sikoyo kosolola na mwasi na ye. Yango na olobaki, ndeko mwasi ateki libala likolo ya 6000 $. Ezali kutu 12 000, mais na 6000 $ ateki libala. Aye kozwa na ye, abi e ndeko mwana mwasi na nga, en tout cas vraiment namoni faut tosala coop moko boye. Mwasi abi: "Coop nini?" Abi: "Omoni, yo mpe oza bandeko na yo batikala kuna na États-Unis, nga mpe naza na bandeko, tosala coop esalaki tobengisa bandeko na biso. Faut nga na yo todivorce, eza coop mpenza, todivorce mpo yo ndenge olelaka bandeko no mpe baya, omoni okoke mpe kuna obali ndeko na yo, tosala coop." Ndeko mwasi mpe alobi, abi mpona après alobi ne ngai naza na mwana mwasi moko boye, bacamarade na nga moko boye alakisi nga aza na 12 000 $. Soki kaka topesi ye 12 000 $, to nabali ye kaka ndenge ezalaka papapa, ewume nango te, todivorce na biso, tozwa 12 000 $. Mwana mwasi wana atali mbongo 12 000, abi tokokabola 6 000 6 000, donc tokokabola yango 6 000 6 000, en tout cas tosala likambo. Abi eza coop. Mama mwana mwasi andimi, bake bakoti bapapier. Lokola bango mibale bazalaki na consentement kodivorce, basali divorce. Mobali aye na 6000, akontele ye papa ya yo yango oyo, sala likambo nyonso oyo olingi, soki osomba bijou, soki osomba elamba, soki osomba nini. Hey, ndeko mwasi asote, ake kosomba sakame, ake kosomba boye, asombi boye, abombi kutu te. Abi oyo eza nango bacadeau, eza nango bacadeau. Mobali alobi mpe chaque année, soki chaque mois, tifi yango akozwa mokanda, akobanda koversaka mbongo moko boye, ekobanda mpe kosunga biso. Ere azwi mbongo, bandeko, nzoka nde mwasi ya Kenyane azalaki deya na zemi ya ndeko mobali. Un mois ezalaki ebele, mobali abima na ndako, koswana te, eloko te. Mobali abunga, mobali abungi. Babandi koluka mobali na communauté. Tala kasi kwake kokɔta na ye na communauté bakenyane, bokoyokela ye wapi? Bokomonela ye wapi? Bake na communauté ya baburundaise, aza te. Communauté ya baivoirienne, aza te. Baluki mobali, balelisi mwana mwasi wana, abengi na polise, basali bainvestigation, babi mobali no aza bien, akendeke mosala, aza na ye malamu. Ndenge nini oyo na ndako aomonana te? Polise alobi: "En tout cas tozomona mpe ke boza divorce, sikoyo ozolukela ye nini?" Batali bapapier, abi te, parce que ayaka kotala bana. Tala, alingi kokende koreverser coop epai ya polise. Bomoni, tellement bodivorçaki mpo na lokoso mbongo, donc na mutu na oyebi ke divorce eza te. Ntango ozobenga mpe police, okende mpe kosala comme si divorce eza te, nzoka nde divorce eza. Tali bakangaka bino. Bandeko nanga, bosala mayele, kala engangu, kala etechnique. Ndeko mwasi, bandeko, tokomi na biso koshite mpona sikoyo eza na ntongo, totalaka telefone toujours mpona koyeba ngonga. Bandeko, ndeko mwasi ake sikoyo, alobi: "Ah ok." Ake na mosala na bango, azeli ye, alaleli ye coussin, amoni mpenza ndeko mobali ndenge azoya na voiture ya kitoko na mwana mwasi moko akenyane. Aye kotika mobali na mosala, mobali akiti: "Bisou chéri, kamata lipwepwe, mwa mwa." Epesi mwasi pasi, akanisi bazemi balongola, akanisi mpo mwa mwasi yango akiti mpenza ti aparquer, ake na mobali ti na entrée, pesi ye lipwepwe, mwasi zemi. Mama na biso alobi azangi maloba, maloba esili, aolinga kuta abenga ata mobali boye, azo kobenge te. Aye mobali, aye kokomela mobali, abi: "Mponi oyambaka nga so na telefone te? Namonaki yo." Mobali aye kokomela bi: "Luka vie na yo, nasi napesaki yo 6000. Nga na miniti oyo nde naza boye, nasi nabali Kenyan, tosi tobalani, naza lisusu kuna na yo te." Bandeko, asundoli na mwana babotaki, asundoli. Papa akei tula mwisi azaza. Bandeko na ngai, botala bapapa ya boye. Aire mama kokende kosenga pension alimentaire. Mikolo eza likambo na pension alimentaire, faut tosalela yango live. Après bamibali bokoloba ke bacongolaise baza basi mabe. Botala niveau bozomema bana bandeko na bino ya basi. Tozalaka bandeko na bino. Oke mpe komikotisa epai ya Kenyani ya mobali. Bapesaki nga na bafoto na ye, me nabi te, eza vie na ya poni na koexpose bafoto na ye te. Mama, tokoexpose bafoto ya mobali oyo te, parce que yo nde moto oza zoba. Komo kondima kodivorce na mobali na yo, alors que soki odivorcaki te, na ndenge akezwa bazemi na ye kuna, aketya bazemi, olingaki kokende nango molai, yo nde olingaki koganye. Mais presse eleki bino, lokoso nde ya mbongo ezoboma bacongolais, ezosopa biso. Libala basakanaka nango te, libala batiaka yango mbongo liboso te. Yaya, batiaka mbongo liboso na libala te. Toboyi te, mbongo esalaka bamakambo ebele, me libala batiaka mbongo liboso te. Mobali ayelo baje wana te ke napesa mbongo boye to divorce, ou bien napesa bacadeau boye mpo na yo nde obala nga, ou bien napesa yo nde boye mpo nosala boye. Titititi te. Bolingo faut ezala authentique, naturel. Wana omona epesa na elengi moko boye. Mobali azala na mbongo, azala na mbongo te, toujours mobali na nga. Mobali abeba, abonga, toujours mobali na nga. Mwasi akóma na surpoids, adiminuer, akonda, aza kaka mwasi na nga. L'amour couvre tout. Mais biso bacongolaise na bacongolais, mbongo na mbongo na mbongo. Mobali ayelokaka mbongo boye, e osopani mobali. Non, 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 non. Bamama, botala ndeko mwasi, epesa bino leçon. Toza mpe na ebele badivorsa awa kaka parce que mobali abi asala mariage en blanc, ou bien mwasi abengisa ndeko na ye, ou bien basala boye, ou bien bosala boye. Bandeko ebele bosuki na bulu yeke Satana akotaka. Eza mabe. Soki deya Nzambe abenie bino, bosangani, toboyi te, bokodivorce na bino so boyokana te. Me boyokana na bino bien, yaya. Bodivorce mpo na nini? Mpo na kaka ndako yango bofuta bino mibale te, mpo na kaka eloko yango bosala boye te. Toboyi te, eza baréalité ekomaka. Me mibali na biso bakomi kozwa ngo na ndenge ya malamu te, bazobetela yango machi mabe makasi. Me tozalaka bandeko na bino, mibali ya bacongolais. Biso basi tozalaka bandeko na bino. Oyo bosalaka naye te. So bokanisaka so bozalaka bandeko ya basi yo, so mpe bozalaka na bana mibali, bandeko na bino bobota mpe bana basi, nayebaka te. Un homme ozorespecte mwasi te, ozozwa ye lokola lipapa. Lipapa kutu barespecta lipapa. Lipapa kutu orespecte lipapa na yo, so osomaki yango cher. Mso okoti na ndako boye, olongoli, ozongisi yango na carton yango, parce que osombaki yango cher, olataka yango pambapamba te. Me tala mibali bacongolais ndenge baza kobafouer bandeko na bango ya basi, ka ndenge bozosala biso. Tosala bamama te, tosala bapapa te. Soki mpe papa na ngai asalaka baje wana epa bana basi moko boye, tala lelo basort na biso. Tala mpe biso, bino mpe mibali, tala ndenge bozosala biso. Boyebake basort wana mpe bana bino ya basi mpe baonyokwama. Et puis ngai na kosenga na mibali nyonso banyokolaka basi na modèle ya boye, Nzambe apesa bino longue vie. Il faut bozala na longue vie, bomona ndenge bana na bino basi bakonyokwama, parce que balobi oyo bapara bakoni bino bobukango. Longue vie. Yo moto osakanaka na basi, ozwi mwasi, olongolisi ye bazemi na jeunesse, Nzambe apamboli bino na mwana moko, bokontinue traitement. Fille wana na akokisi 40 te, bokontinue traitement. Nzambe akopambola bino mosusu na bana mibale, on ne sait jamais. Il faut kende kaka osundola moninga boye, et puis conversation ezalaka te. Solola na ndeko mwasi, tie biloko na mesa ke ozobota te, naza na besoin bana ebele te. Mosu akoya mpe koaccorder yo, papa te, zwa deuxième femme, bota na ye, mais tozala na biso kaka parce que je t'aime. Nayebi te, bapapa mikolo oyo bokoka koloba te mpo na nini? Sikoyo bapapa na biso banda kobala basi mibale, misato, ndenge nini banda kosola na bamama kala? Mpo na bolingi dialogue te, bokomi kaka kobangabanga. Toboyi te, eza mabe to eza bien te, mais otie makambo na mesa. Mwasi mosusu, basi mosusu mpe balembaka na bango. Bino bokanisaka kolongola bilamba epai ya mobali ya sika eza facile. E bandeko mibali, ezaka facile te. Mwasi oyo mpenza aza vraiment instruite, mwasi oyo alingaka nzoto na ye, akoki kolongolaka bilamba pamba pamba te. Mobali moko alingi yo boye, olongoli bilamba, olakisi nzoto na yo. Mobali moko kaka boye, olongoli bilamba. Non, tobotamaka banzoto ezalaka kitoko, banduta ezalaka te, mabumu ezalaka plat, mabele ezalaka kotelema. Yo mobali omoni ndenge mabele ya mwasi ezokweya, ndenge libumu eza koya monene, ndenge banduta ekomi kobima ye, ozomona emisu na yo mpe eza komesana nango. Ale sikoyo yo olingi mwasi akende kolongola su bilamba epai ya mwana mobali oyo ameseni te. Ata amesanaki na mwasi na kala, me akolinga nini ntango azwa mwasi ya sika, ezala mpe neti mwasi moko ya sika, eh? Ndenge ezalaka, okesomba voiture, ata eza occasion, yaya, olinga te oyebaka te ke etamboli combien de temps, est ce que moteur eza kaka bien, est ce que boye. Ndenge mpe mibali bazalaka, ata azalaki na voiture ya kala, mwasi ya kala, baboyani, me akoyaka ntango aluka mwasi ya sika, aolinga le mosu amona nduta te, e mosu alinga libumu ezala plat, mabele ezala soki ndenge nini. Nzoka nda mpe awuti kotika oyo deja se ekomi zebleblebleble, me ntango alinga ye sikoyo na oyo ya sika, eza bongo, eza nature. Il faut alinga mpe voiture moko ya mwa malamu. Alors yo otikali kozwa mwasi, obotisi ye, abebi. Mwasi abebaka na ye kaka, eza rare mwasi azalaka intact, eza rare, parce que toza bafleur. Même mpe bino mibali mpe bobebaka, bamibali mpe ebele bazalaka bongo to omona mpe mobali akomi na libumu neti libeka. Otala mobali bo alati kitoko, me tele libumu ndenge esali ye neti libeka, azokende kaka boye. Yaya, ya bongo mpe soko mpe odivorce mwasi, basi mpe baza bi la Danoise encore, biso bata live together, libumu plat, nalingi mobali libumu plat, libumu plat, libumu plat, libumu plat. Tala ndeko mwasi lelo azolela monene mpe monene elati. Ndeko na nga, eza mpasi. Bandeko mibali, boza na bana, boza na bandeko ya basi, me boyokelaka bandeko na bino ya basi mawa te. Tozalaka bandeko na bino. Mokili ezalaka moke, yaya, yango bokufa kufa na ba AVC. Oyo ayebi yo banda bozalaki na age ya 15 ans, ayebi yo ntango bobandako na quartier moko, ayebi yo boye na boye, lelo ozobwakisa ye mpo na buzoba, mpo na kaka okepa mwasi mo boye abotolo bana. Qui te dit ke bana okobota kuna nde baozala bien te? Soki mpe kobota no bakizengi, oyeba mpe te. Qui te dit? Est ce que yo oyebi lobi? Qui te dit place okei nde accord na bakenyani kuna balinga kisi, balinga bichacha na basexe? Biso kutu na Congo tozalaka bongo te. Bon, bandeko na ngai, na suki awa. Bopesa ndeko mwasi conseil. Na yo moto osalaka biloko ya bongo, kodivorce pambapamba mpona baintérêt moko boye, zwa mayele, keba. Mobali ayelo badossier moko boye, talatala, zwa mayele. Ndeko na biso mwasi na États-Unis, 6000 $, ali yango mpe lokola nguba, parce que akanisaki kaka eza nango normal, eza copa bien, mais lelo esopi ye, libala ekei. Bon déjeuner, bandeko na nga. Live Together toujours, oye Live Together, site de rencontre original. Ozwa mobali ya bien, site de rencontre mpona badiaspora angolais, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa. N'hésitez pas. Oza na Europe, ozali na Amérique du Nord, oza na Canada, ozoluka mwasi, ozoluka mobali, n'hésitez pas, yaka. Votre maître Banza aza wana, maître Banza. Ere moko mpe titre yango, faut totiaka yango na pratique. Je suis là pour vous, mpo nozwa mobali ya kitoko, mobali ya malamu. Bosimba site oyo, bino nyonso bozwa libala awa. Bandeko na nga, bosimbaka site oyo, botiaka yango na baprière, bopesela yango mpe publicité. Yo ntango ozwi libala, yaya, ozomona mpenza moninga na yo azonyokwama, omona mpenza garçon moko aza na ozwa mwasi te, okangami kaka parce que olobi yo te, so nayebisi ye, aoyebaka nzela oyo nazwaki ye kuna te. Te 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 te, kozala motema mabe te. Betela moninga lisolo, ye mpe akóma bien lokola yo. Ntango ngai nasungi yo na makasi na ngai te, me na makasi ya bonzambe, mpo na yo ozwa libala, yo mpe sunga moninga. Ezala bongo, bokataka chaîne te. Yango bapyramide na bino bosali awa esimbi te. Bandeko ya pyramide, na oyebisa bino, boza mitema mabe. Boke kofunda chaîne na ngai na YouTube mpo na pyramide. Bolie bambongo ya bato. Tala Congolais ndenge azala motema mabe. Bato baloba, baloba te, boza mitema mabe. Bato ya pyramide, bino bato bosalaki pyramide wana, soki bakombo na bino ekimi ngai na ngai natanga bakombo na bino, je m'en fous avec vous. Ata bofunda sumbalo, bofunda, boza mitema mabe. Bambongo ya bato bolie wana, bokobanda kosumba yango. Na oyebisa bino, bokomona oyo ekokomela bino. Boza mitema mabe. Baloba, baloba te, babenga, babenga te, eh? Bino soki bakombo, soki bagiselo, soki banani yango, soki bakombo nini wana, boza nango mitema mabe. Bokefunda na YouTube, bokanisa ye nini? Naza mpe na infraction mosusu te. Bokanisa bokanga chaîne nanga? Mitema mabe. Ata bakangi bongo La Danoise TV, esali ezalaka wana ti, eh. Soki bokangisi oyo nake na La Danoise TV, nasalaki yango na nko. Ata bokangisi déjà, boyebani, tosi tosambwisaki bilongi na bino, eh. Nasalaki yango na nko, na publiaki bafoto na bino. Bokende place nyonso bolingi. Biloko nde boza wana. So bozalaki ata awa na Londres awa, nalingai na poursuivre bino, nafunda bino na justice. Bato wana France, moto bazozela te. Bino boya, bato bakanga bino miyibi. Bandako boketonga na Kisasa na ekopela bino moto. Bozela ntango bosisa bandako wana. Na yo moto kobala na mbongo ya mbongo ya bato, zela mokolo kaka ya libala na yo, moto ekopela na libala na kozika. Mitema mabe. Bato baye koluka na Poto lokola bino, bazoniokwama. Bino boya kolia bambongo ya mitoki ya bato. Boyebi nde bato babimaka na ba 5 heures, na ba 4 heures. Bino boyebi nano na bapatron ya awa barespectaka bato te. Bato baobima ba 4 heures, ba 5 heures, ba 20 heures, ba 21 heures, baokeluka mbongo. Bino boya kolia bambongo ya bato, baya koloba, bapublier bino olie kutu boleka. Tala Congolais ndenge azalaka orgueilleux, mitema mabe. Ngai na kati kutu bokoleka, bosenga peuple pardon, bolimbisa biso. Biso mpe toyebaki te, eza mutu moko boye alakisaki biso, mais tosala kaka effort, tozongisa ata bambongo ndambu ndambu. Tala baninga nde bazaka bosengi ata pardon. Pas de pardon. Mbangu na YouTube kokende kofunda, basangi bapublier biso. Est ce que bapublier bino na lokuta? Ngai na publier bino na lokuta? Naki motema mabe na bino, bozala yango miyibi. Nalobi na bino, so boza miyibi, mitema mabe. Bandeko na ngai, tosololi abona tande esali bandoki. Nakembela ntina ngai na boboto, na bondeko, na kimia. Totika malamu, eh? Mwa love, love. Mama Emilia, mobali ya bato, mwasi ya bato, pardon, ya papa Gaitan, papa Nathan, hey, bambote ebele na kati ya France. Gros bisous à toi, on est ensemble, bye bye.